Ils ne vont jamais TV, une chaîne de télévision chrétienne, des centres de restauration chrétien. Bien-aimés dans le Seigneur, na pesibino mbote bisika bozali boza koyokanga na minute oyo ezali ngai Moumou na Nzambe na kombo ya prophète Toussaint Kolongo na lingi to koka na kopartager liloba na Nzambe o Nzambe atenga ker potoko kana kokabola bisika nyoso koyoka ngai na lobi Nzambe na lola apambola bino Nzambe na lola atika kabana na ete à chaque fois oza na kati ya difficulté yeba ete bikamwa ezali pourquoi bikamwa ezali pete ya lobi na makomi na ye tango nyonso bokolukanga na komonana pe na kosala katikati na bino yango na mukanda oyo tolingi totanga ou bien napesa yo okokana kotanga bisika ezali na lobi ete ezali mukanda ya Actes des Apôtres chapitre 12 verset 1er na mukanda Actes des Apôtres chapitre 12 verset 1er elobi ete ezalaki na période moko boye na époque ya roi Hérode atelemaki mpona kopesa mibeko mpona kokanga église ekoka lisusu kofonctionne te epuis ntango azokanga église mpe azokende na koboma bamosusu bien aimé ekomaki na période moko bakangaki Pierre batie Pierre na boloko na bakondition batiaki Pierre ezalaki bakondition moko ya mabe Pierre akokaki lisusu kuza sortir te parce que mabe ezalaki bien ngina loba na mutu moko boye Nzambe na lola akotika vi na yo te Nzambe na lola akointervenir na bomoi na yo maki ozoleka na bamoma moko ya pasi ozolekana na bakondition moko boye mosala pasi bien aimé na ngina loba na yo kolemba te nzela ya losambo efuta na nzela ya losambo okozwa solution ya baprobleme na yo na ye ngina loba na mutu moko boye Nzambe akoya kointervenir na losambo na yo losambo ozosala mpona bana na yo losambo ozosala mpona losambo ozosala mpona mosala batie Pierre na kasho Bible elobi Pierre batiaki ye basinga na maboko Pierre batiaki ye na kati ya basoldat bantoure ye Pierre azalaki lisusu na force ya kosala te mais église esanganaki bakie na chambre haute bakie kobondela na kuna ntango bazobondela Biblia elobi ete Pierre azwaki solution donc c'est-à-dire amonaki réponse kouta pa na Nzambe à travers Pierre babondelaki pona ye na ngina loba na mutu moko bazoyokanga losambo bakoprier pona yo ekozala losambo ya résultat loba amen losambo bakobondela pona yo ekozala losambo ya kolongolo na kati ya difficulté nazo déclarer take loin de l'Éternel esprit des morts o eza annoncé na ndako na yo na santé na yo ezali nul sans effet nazoba na mutu moko azolanda ngai esprit des morts o ezali proclamé na mobali na yo ezali nul sans effet pourquoi ezali nul sans effet parce que Nzambe akoyoka prière Nzambe akorépondre na losambo Nzambe akorépondre na losambo oyo tokobondela pona yo o paster na bondelaka pona yo o baintercesseur babondelaka pona yo ekopesa biano tika losambo erépondre mama moko na pokwa na lelo tika losambo erépondre étudiant moko tika losambo erépondre yo na yebisio komitungisama te losambo ezali nzela ya kolonga batu nyonso babondelaka Nzambe apesaka bango pouvoir ya korenye Nzambe apesa bango ba réussite totale mais na tango Pierre bazo prier Pierre kuna za na kati ba condition moko ya passé na ngina lo na mutu moko ozobondela maya miso zolela yo ozobondela pona ndeko na yo ozoyeba est-ce que makambo ekosuka ndenge nini na yebisio réponse ezali biano ekoute pa na yo te kasi biano ekoute pa mutu yobelela katongo pepo
nde kuna biyano kouta. Biyano kouta epa ya mutu ezobelele tongo pokwa. Nde kuna kopesa réponse pona kokotisa confusion na bato babundisaka yo. Pona kokotisa confusion na ba parole ya mabe bima pona yo. Ba parole yoko oyo koki ko supporter te. Mena ebiso tango zobondela yeba réponse ezali. Réponse ezali. Oh tango ramoni mbala moko bakomi lobi Pierre asituki amoni ange abimelie. Ayebisi Pierre alobi telema. Oh nazolo wana mutu moko telema na ba condition bataki yo. Telema na maladi babwakelaki yo. Telema na makambo moko ya salité komelaki yo. Ozo telema dans le nom de Jésus. Tika réponse epé sa réponse na situation na yo. Tika prière plutôt epé sa réponse na situation na yo. Nazo ya mutu moko prière efuta yo. Prière yanola yo. Prière ekotisa confusion dans le monde des ténèbres. Prière ekotisa confusion na ba adversaire na yo. Pourquoi bazobundisa yo? Yo moko pozo mituna nasali bango nini? Nasali eloko te. Bien-aimé, osali eloko te ya solo. Kasi ezali étoile eza na kati na yo. Étoile ezali na kati na yo, yango bazobundisa yo. Obundisa na pamba te parce que ozongenga. Parce que musala oyo za nango bango baza nango te. Libalo za nango bango baza nango te. Bilaka na nsambe oyo za nango la réponse. Réponse ekozala na confirmé. Okozala na réponse. Milimo nyonso ya mabe telemelaki bomoi na yo. Ekolongwa dans le nom de Jésus. Ekolongwa na kombo na Yesu. Zala libre dans le nom de Jésus. Basingo bakangaki yo. Ba problème o babwakaki na vie na yo. Alebima na kombo na Yesu. Nazo déclarer. Eta komo sali na Nzambe. Situation na yo. Ekozala na kati ya réponse. Ekozwa réponse. Okozwa réponse. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Oh yoka. Zamba salaka. Kuna ba réponse utaka biso moko toyebaka te. Yango komaki na mama Pierre asituke lobi. Wow! Est-ce que zamani naza libéré au péta? Solo tobe solo kate. Nazoa mutu moko. Est-ce que ezali ngaki ngani ou bien ezali ngate? Nenga na lobi ezali yo. Parce que prière epesaka biyano. Prière epesaka biyano. Na lobeli mutu moko boye komitungisama te. Kolela te. Réponse ezali. Na réponse ezali. Jésus-Christ a répondre yo. Jésus-Christ a kota na makambo na yo. Jésus-Christ a kanga ba adversaire na yo munoko. Ba Jésus-Christ a kokoti sa confusion na esprit de contrôle. Milimo nyonso ya contrôle. Et kokweya dans le nom puissant de Jésus. Okweyisa pouvoir nyonso ya mabe. Etelemaki na vie na ye. Bitumba nyonso etelemaki ekweya au nom de Jésus. Nalobi kombo na yo nde ko régner, kombo na yo nde kozala célébrer, kombo ya bato mokili te. Malade oyo etungisaki yo nalobi ekweya au nom de Jésus. Bitumba nyonso za nango ekweya au nom de Jésus. Miracle na Nzambe et kota na vie na yo, miracle na Nzambe et touche bomoi na yo, bikamwa et sika échec ezalaki, échec kozala lisusu te. Isika kolele ezalaki, okolela lisusu te, okotato la loboko na Nzambe. Tika ete nalingi losambo oyo ebimiso na kati ya putulu, ebimiso na kati ya bitumba ya satana, bitumbo etelemaki, bitumba etelemaki na musala na yo, ekweya na kombo na Yesu. Nengi Nzambe touche mutu nyonso oyo ayoki ngai, mutu nyonso akolandanga na chaîne oyo azala béni dans le nom de Jésus. Bikamwa na ye esalema
bikamwa na yo esalema, bikamwa na yo esalema, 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 au nom de Jésus. Makambo na ye ekozwa solution te, yango na pamboli, yango na lobi ete bikamwa na yo esalema, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Ils ne vont jamais TV, une chaîne de télévision chrétienne, des centres de restauration chrétienne.